Nga kuna luka yango elanga ta na papier ofungolela nga nazwa yango mpo nayeba na mokili mobimba. Mikolo oza na corona partout bakopesa mpenza honneur ya blague te. Et puis euh, Nzambe asunga kaka ndenge eyaki merci. Bato ba se prévenir kaka nde balobi. Bon malade yango mpe malheureusement ezoboma sino te na nayebi naloba te mais na Afrique awa eza mais ekota na Congo mpenza te. Sino te tala kaka tozalaka deja na pante ya mwa ba demi corona eh, na rdc tovivaka na mwa demi corona soki ye susu wana nayebi te bon nakosepela mpe mingi na bato bazalaka na mposa bamiboma lokola bazalaka chance ya komiboma te corona ekuta biso tokende na biso mpo batika na mokili na bango badona ndenge balingi te kasi mokili etikala kimia mpo bazwa liberté omoni esika oyo moto azokoka kovivre te be azokoka kosan sortir te akomaka oyo ekoya ya oremkaka babola te bazalaka na mposa ya liwa koleka bato ya mbongo tous les mobola kaka natan akufi na ngai esala eloko te ya firi bakufa esala nini nga mpe nakende nga kaka tatatata biso babola tolela liwa fort mais nakoso kaka ke vie motu tu asepelaka na catégorie vie nzambe atyela ye mpe na remarke bato bakimaka liwa pamba liwa eza avantage ya bien nakoso te so okufi piaka bakozwa en charge so okufi okufi na yo obosani makambo nyonso banyongwa mama koko oyo oh, bakofutela bana minerval yo moko okomi à l'aise donc nga mava nakufa nakotya na elongi mpenza ya elongi mpenza ya hmm. donc ntango nakokufa botela ngai nakanda me bokozwa nga kaka po comprendre naloba kaka mais avant okufa fo préparaka po kokutana na nzambe eza base bisango mokili memona buzoba te okozala patron a ozwi privilège me koyeba na lola mingi bakanisaka soki aza na privilège na monde bayebi ye lokumu soki akufi baange bakoyamba ye liboso par rapport bato bakufa kala yo oleka liboso mpo ozali na privilège na monde awa mpe tokoti ofele lola te zonga giga na nzambe fo koyeba Bisanga mokili ebetisa biso libaku te yango omoni corona eye mpo epesa biso sagesse ya kozonga na nzela mpo topesa nzambe mokongo mpo tomona mokili bisengo koleka ye nayebi te soki ozo comprendre schéma nazongelaka chaque fois bato batanga mingi bakanisa kwa nzambe asala mokili na erreur bango nde bakorigaka ye nayebi te soki comprendre façon nalobi soki okutana bato batanga bapesaka nzambe faute nzete fale fa ezala boye fale eza modèle oyo eh, biso kutu nde comprendre kaka naloba mais awa corona eyeki mpe mvwama te mobola te biso tu mbangu batama na ndako keba awa biso tobatami est ce que bambwa na bangungi bango mpe baza na corona te mpo batambolaka trop faut salaka attention yango napesi.